Alléluia, alléluia. Libota na bana na nzambe. Topesi bino mbote, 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 mbote. Yesu azamala mo bien-aimé kati na Yesu. Yesu alingi biso. Tangu tokutami na pema. Esengi toyeba kokumisaka ye. Mission ya tindela biso na se na moi oyo. Ezali kaka. Ya kokende ko evangeliser, ya kokende ko luka bandeko oyo nanu basosolite. Oh ngana oyo tokutami mokolo na lelo, tokutami na esengo, tokutami susu na esengo ya kokutama. Oh nzamba za malamu, apesi biso pema, apesi biso souffle de vie. Oh loba na ye merci, loba na ye merci, loba na Yesu Masia merci po talingi biso, abateli mabota na biso. Esengo etondio mitema tangu tokutanaka pona koyeba lisusu ko partager ezali loba na nzambe. Oh bien-aimé kati na Yesu tolingi bino na bolingo na nzambe yango te tango nyonso tu tolingaka to solola ezali masolo kitoko yambo ya biso ko banda. Bien-aimé esengeli ngala oyo ba kokumisa nzambe ndeko na ngai souffle oyo tokutami nango na tango oyo ezali biso moko mutu tolingi te. Souffle oyo tokutami nango eza po moto moko a permettre toyebala kozala na souffle oyo ezali Yesu Masia Jésus Christ de Nazareth. Yende moto a permettre Nzambe na bomoi, yende moto alingi biso tokutama su na tango oyo. Bien-aimé, ba oyo babimaki na tongo bazongi bandako te toleki bango na eloko te. Ba oyo bakutami na mbeto na bopito baza kolela toleki bango na eloko te. Ngana oyo topesi Nzambe nini bien-aimé? Ngana oyo tofuti Nzambe eloko nini? Po tokutama na kimia, po tokutama na santé oyo toza nango topesi eloko moko te. Bobele ngolu na ye, bobele mawa na ye likolo na biso tokende kokanga miso bana ko reconnaître ba bienfait na Nzambe, bana ko reconnaître ba oyo Yesu asali na bomoi na biso, banda kokende kotala epai wapi ya memaki mikumba na biso ba problème na biso na ngomba Golgotha alobaki to est accompli akufeli biso po biso tokutama na tango oyo banda ko reconnaître bolamu na Nzambe oyo asali na mabota tobondeli na kombo na Yesu Masia. Papa na lola, papa na bikamwa topesi yo merci. Papa na lola tonetoli yo tozali reconnaissant kokomisa biso kino na ngonga oyo yawe na bomo ya solo tondimi ete souffle de vie oyo toza nango esimbami na maboko na moto te. Eza teke moto nde mutu alingaki po biso tokoma na tango oyo, kasi ezali nde yo Nzambe, yo nde moto lingi po biso tokutama na ngonga oyo, po biso toyebala kopartage oyo ezali liloba na yo. Oh papa na lola topesi yo merci. Papa na lola to eleve bo Nzambe na yo. Kombo na ye kumbama na libota na nga, kombo ne kumbama na mabota na biso. O sali ya kokamwa tobimaki na batongo ozongisi no wanda kuna kimia yango yawe topesi yo merci. Yawe totiki moma oyo na maboko na yo, mama oyo toni koyoka exhortation, mama oyo Nzambe yo lingaka ete biso toyebala kotatola oyo ezali bolamu na yo, oyo ezali évangile na yo. Yawe na maboko na yo, oh na mitiki na maboko na mon Dieu mon roi, utilisenga lokola simple instrument ya pamba oyo kobima na monoko langa ezala ainsi dit l'Éternel. Boma kibo moto na nga mon Dieu mon roi, oh molimo mo santu na sengi yo dirige vinanga. Papa na lola longola ba pensée nyonso mabe na moto na nga. Yawe esprit notre distraction ezala mosika na tango oyo na kombo na Yesu Masia. Yawe na sengo revêtir ngai na sagesse na yo mon Dieu mon roi, Père de gloire. Moma oyo ezala moma ya motuya oyo toko yoka liloba na yo ngana ndeko la nga Nzambe toyebala kozwa implice na liloba oyo obombeli biso na pokwa na lelo oza malamu kumbama netolama na yo po toza Nzambe malamu na kombo na Yesu nde tobondeli bongo. Amen. Alléluia. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Oh bien-aimé kati na Yesu, oh bien-aimé
Zamba zamalamu, zamba lingingana yo, zamba pesi biso souffle de vie, yango to pesiye merci, yango to kumisiye, yango to sanjolie, yango tango nyoso, nazalaka la sonite, pona kote ya evangile, nazalaka la sonite, pona kokumisa, bolamu na nzambe, oya zako sale la biso butu moi, na libota la ngai, bien aimé lolenge yope, kozalaka la sonite, yako tatola, monene na nzambe, e pa inyo sokutami yebisandeko zamba lingi yo yebisandeko Yesu Masia akufaki pona yo poyo zwa kimia o kutami nango yango yo sengeli na bomoi na yo o tato la kabola mula nzambe. Hallelujah. Yesu Masia zamalamu. Bien-aimé, Yesu Masia il est vivant. Alléluia, alléluia, alléluia. Bien-aimé katina Yesu, lelo suto kutani na émission na biso oto intitulé yango la parole d'encouragement. Liloba oyo elendi sakabo moi na biso émission oyo eyaka ko fortifier biso tango to kutami na bolembu liloba la nzambe tango eyaka epesa ka sengo liloba la nzambe tango tuti saka mitema epesa ka kimia yango nde to memeli biso na pokwa na lelo yango nde to memeli yo sango malamu na Yesu Masia yango nde to memeli yo liloba kitoko ekopesa yo kimia. Amen. Yesu azamalamu. Lelo lisusu bien-aimé, to ebi lisusu kokene ko partager na temi moko ya kitoko. Temi na biso to intitulé yango ayons les regards fixés sur Jésus-Christ de Nazareth. Ayons les regards fixés sur Jésus-Christ de Nazareth. Ngai na yo tozala na regard na biso etala Yesu Masia. Ndeko miso na yo esengele talela Yesu Masia yango nde temi na biso oyo ya motuya oyo toyebi ko préparer molimo mosantu ayebi ko sunga toyebana ko partager na mokona lelo tokozwa kaka verset biblique oyo ezali ya mokuse de kaka lelo tokoyeba ko partager tokeyi ko fungola mokona na Psaume 121. Psaume 121 bien-aimé tokele ko fongola yango yango nde ezali epai wapi biso to tirer thème na biso. Ayons les regards fixés sur Jésus-Christ de Nazareth. Tokei ko fongola Psaume 121 to bandi yango na 1 to osuka yango na 8 biso no toyebi verset oyo tokei ko tanga na kombo na Yesu. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant les jours, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. Tokomina 8. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée de maintenant et à jamais. Alléluia. Bien-aimé katina Yesu. Oh ezali mokanda na Psaume 121. Mokanda oh David mutakomaki yango. Na Psaume David akoma ba verset ebele. Akoma ba verset ebele zapena bande comme sou ba koma mokanda na Psaume akoma ngo ye mokote. Kasi ye na kat na Psaume eza composé na 150 livres toko kolba ke verset. Ezali livre moko Psaume oh ezali les plus longs. Verset biblique message oh eza na kati ya Bible yango ezali molai mingi koleka ba verset biblique nyonso koleka mikanda nyonso tout. Psaume David akoma ebele na kati na Psaume bien-aimé. Soki tolobi totala mwa moke
histoire ya David tokoko ke komona ngona 1 Samuel kuna soto bandi na ba 16 tokei nango ti na 23 to bati na 1 Samuel 16 kuna 1 tokomona histoire ya David so ti tokoke nango na ba 1 Samuel 23 tokomona lolenge nini parcours ya David ezalaki bien-aimé. Kasi lelo soki tolobi totala kaka pourquoi David a komaki psaume 121. Bien-aimé kati na Yesu tika toyebisa yo, j'élève les yeux vers les montagnes, d'où viendra mes secours. Oh David bien-aimé azalaki un grand roi oyo aregnaki na kati na Israël. Kasi pona ye ko régner, pona ye akoma roi, ezalaki facilité bien-aimé, ezalaki facilité. Et sengela ke bala ko surmonter ba épreuve. Vie à David ezalaki vie moko ya pasi. Liboso na ye kokoma mokonzi. Tomona yango azali grand guerrier, azalaki berger. Kasi lokola azalaki moponami na Nzambe. Esengela ki aleka na école de formation ya Nzambe. Esengela ki na aleka na école de la foi po ya kola, po ya zala makasi, po tango ya bana ko kutana na bakomba. Oh ya kwesa kondima na yete. Po tango ye ba armée ekoya, ba armée ba Philistin ekoya ya kweya te. Bien-aimé kati na Yesu Masiya. Nzambe abenga David aime selon mon cœur. Parce que azalaki moto moko alingaki Nzambe. Azalaki moto moko akangamaki na Nzambe. Azalaki homme intègre. Azalaki homme de la foi. Malgré ba combat, malgré ba difficulté. Oh David akangamaki na Yesu. David akangamaki na Nzambe. Alobaki ete ngana sina leka ne école ozali ya ba difficulté na sina leki ne école ozali ya ba bitumba. Oh Nzamba sale kisingai na école na formation ata mokolo moko te etumba ndenge ndine koyela nga jamais nga na kokweya. Bien-aimé kati na Yesu lolenge nga na yo na butu na lelo tokomi ko traverser ba épreuve mabe, toza ko traverser ba mipepe ba mbonge ezali école Nzamba za ko lekisa yonanga école de la formation potokola lolenge David alekaki. David liboso na ye akoma roi a surmonter ba difficulté. Roi sao le pai aza ko luka bomaye. Oh bien-aimé kati na Yesu David asimbaki kondima. Alemba kite bi malgré ba combat, malgré ba difficulté. Esengeli na ngai na fixer regard et pas na Yesu. David atali gauche, atali droite, alobi oh Yesu mbonge telemi. Yesu difficulté ye, Yesu bitumba ye, Yesu guerre ye, Nzambe guerre ye. Na kotale la nani, j'élève les yeux vers les montagnes. Bien-aimé kati na Yesu ezali question ngana yo to pozaka. Ezali question ngana yo to pozaka. Seku nanga ko uta wapi? Seku nanga ko uta pa ya nani? D'où me viendra le secours? D'où me viendra la solution? Oh ndeko David atalela kinzambe. David ataki confiance et pas na Nzambe akutani na ba difficulté alobi ete ngai na yebi ete tangu na kutana na obstacle tangu na kutana ba problème esengeli ngana belela armée céleste kita ebundela nga bitumba armée céleste kita ki David a joaki courage, David a jimakazi, David a bundi na Goliath, David a boma ba lion, David a bunda na ba guerre ndenge na ndenge. Bien-aimé kati na Yesu parce que ce qui azalaki kolonga, ce qui abimaki victorieux, parce que Nzamba alekisaki ye na école ya formation ya difficulté yango suka nango abimaki victorieux, suka nango akomaki roi. Bien-aimé kati na Yesu, ayons les regards fixés sur Jésus-Christ de Nazareth.
David a commis psaume 121. Alors bien j'élève les yeux, bitumba etere melingai, nako bundana nani, j'élève les yeux vers les montagnes. Na sena moi obere metika to biso, tozaba pèlerin, tozaba passager, tangu tozaba passager tozali koleka, na vie o toza koleka, bitumbe zali, ba difficulté zali, ba problème zali, oh bele mekati na Yesu, tangu ba problème zali, total la Nzambe. Tango ma problème ye, to tia confiance pas na Nzambe, Nzambe ne moto, akope sa biso solution, yangwana lobi ete, tango David, atali gauche, atali droite, muta kobiki sa zalite, ayebi ete Nzambe na yende, mobateli, Nzambe na yende muta kope sa ye bakasi, yako kene kubunda, Nzambe na yende mutu, alekisi ye, na bepreuve, yende mutu, akotika te, ye akweya, akotika te, bango, babi maba échec, bimisa bango toujours victorieux. J'élève les yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Secours ekoute pa na nani bereme. Question ngana yo to posa ka butu moy. Kasi lelo toye koyekola. Ete ezala motomoko apesa ka solution. Ezala motomoko ceux qui ont fixé regard pa na ye akopesa kimia. Ya kopesa sengo. Ya kopesa ozana ngo besoin bereme. Yesu azamalamu. Lelo Yesu Masia apesi biso réponse. Alobi ete. Les secours eko uta kaka pa na Nzambe. Oya kela mokili. Oya kela likolo na se. Secours eko uta kaka pa na ye. Esenga biso to fixer regard e pa na ye, e pa na motote. Et pas une mototé. Et pas une mototé. Bien aimé katina Yesu. Alléluia. Donc il faut qu'on a mon canana hébreu. Alléluia Jésus. Et mon canana hébreu 12 de bien aimé. 12 de mon canana Nzambe lobi. Et lobi le hébreu 12 de. Et il y a les regards sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi, qui en vue de la joie qui lui était réservée, a souffert la croix, méprisé l'ignominie, et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Oh, les amis, réponse ya motuna la biso. J'élève les yeux vers la montagne, d'où me viendra le secours. Yes, alobi. Resecours et koute pas na ye. Biso to fixé kaka regard et pas na ye po yende mutazali chef. Ya consommateur. Yende zali chef de la foi. Oh bien aimé katina Yesu. Soki biso to taleli Yesu. Soki biso to fixé regard et pas na Yesu Masia. Yesu akosale la biso akokamwa. Yesu Masia soki to taleli ye. Alors bien, t'es sûr qu'on a voyager, à combattre le départ, mais arriver. Yes, Massi, alors bien, go. Ce qui total est lié, bien aimé. À combattre le départ, Nabiso, mais arriver, Nabiso. Oh, Jésus. Yes, Azamalamu. Alors bien, t'es à combattre la biso. Alors bien, t'es sûr qui total est lié. Y'a copé sa biso kimia. Ce qui total est lié, à couper sa mise solution, pour ta lobby était total yango, total ikuna, na toi lobby était, il ne permettra point que ton pied chassel. Celui qui te garde, ne somnera point, jamais la biso nimba kate, ce qui biso te fixe regard et pas na ye, bien le biso te kolala na butu, toza kobeta bangozi, kasi tangu biso toza kolala, doiba ete to kufaka. Kasi tango biso to kufi to lali to yeba kateni na le kakala tawana kasi Nzambe bereme ya la kate azako veiller si biso alors bio azali mwana na ngai o azali mwana na ngai mwana na ngai tale ya ngai jamais na koki kondima moto mabe aya ko toucher ye jamais na koki kondima moto moko aya ba ko toucher amna ye pota azali ya ngai. Bien-aimé katina Yesu, Nzamba Zanzambe, Nzamba Zanzambe bien-aimé, tango ya ba problème, des fois ba difficulté, total la Yesu Masia,
Il est le chef, frère. C'est lui qui nous dirige. Il est le maître de notre vie. Bien-aimé, quand tu n'as tu te reconnais, Bisayo. Motomo côté, azana pouvoir Nicolas Bamoina yo. Motomo côté, azana pouvoir Jacob Bakissa. Un peu Nicolas Bamoina yo. Bobele Yesu Masia. Bobele Nzambe na bomoy. Oya kelanga na yo. Yende moto ayebi vina biso. Yende moto ayebi lo lenge biso tozali. Po biso to kelama na elilingi na ye. Yango moto la mokili. Akoki ko cha na vina yo te. Motolo mokili akoki koloba mabe mais ceux qui ont bomba na bonzambe bien aimé bibelobi toute arme forgée contre nous sera nulle et sans effet au nom de Jésus-Christ. Yango ngana yo esengeli to ba kotala to fixer regard na biso et na pas yopi Yesu Masia a même ba problème a même mi croit tombe tikala vide a même mi kumba na biso quoi tikala vide bien aimé. J'élève les yeux vers les montagnes. C'est quoi na yako uta la motamokilité. C'est quoi ko uta pa na Yesu Masia. Bien aimé kati na Yesu. Psaume 147:3. Il est le réparateur des cœurs brisés. C'est lui qui pense le plus bien aimé. Tango motema zako Seigneur. Tango problème est bien aimé. On zakole là. Oh problème est lequel yo moto. Oh yo moto kufisi être cher. Na butu la lelo. To yako ebisa yo. To le la te. Eza la moto moko. Oh akapansa kaba pota mitema. Eza Nzambe. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth bien aimé. Jésus-Christ de Nazareth a l'obéité. Azawana pona ko penser ba ple mitema. Azawana pona ko veiller. Pona ko veiller na bon moy na biso. Et le konino ezali ko déranger bon moy na yo. Et le konino ezali ko tourmenter vi na yo. Pasi nini e koti na bon moy na yo. Oh bien aimé, ozali ko lela. Yesu lobi yake pa na ye. David a kotaki désespoir te. David devant un problème. David devant une situation difficile. Aboka ki miso na ngomba Golgotha. Aloba ki etalobi. Sekou na ngai eko uta kake pai na Yesu Masia. Sekou na ngai eko uta pai na Nzambe. Yende mutasala di kolona sie. Bien aimé kati na Yesu. Toi besa ete Nzambe. Akoki kotika jamais difficulté moko et si monte bon mo inabiso tant que toza banana ye tant que biso tondima ye comme Seigneur et Sauveur. Akoki kondima te mona na ye souffrir. Oh Nzamba za miséricorde. Nzamba tondo na mawa. Alobi kaka lobi biso to fixer kaka regard et pas inaye total la ye poya zali Nzambe. Peut-être problème na yo et roumela et joie ka solution te peut-être roumela la maladie moko songolo peut-être roumela na ba problème oh joie ka libala te oh nga ba déclarer nga cancer bien aimé fixer regard et pas na Yesu Masia yende mo silisi na ba maladie nyoso yende mo pesi kimia bien aimé yende lobi était total la ye bien aimé tocha elika et pas na Yesu. Yesu azamalamu. Yesu azamalamu bien aimé. Alingi ngana yo. Alebina biso ete. Na psaume 46D. Azali refuge pour la biso. Les bons secours qui ne manquent jamais dans la détresse. Tant que tu as un problème. Tant que tu as une situation difficile. Ye aza toujours pembe na biso. Les bons secours. Psaume 46D. Alobi ete tobele la ye. Azali refuge na biso. Yende parapluie na biso. Tango ya mbula. Ne tango to yaka kokimela. Tango ba problème. Tango mikakatano. Tango biso to mola kaete. To lembi. Yaka epa na Yesu Masia. David a compris qui. David a surmonté. Ba épreuve. David a surmonté. Ba guerre ndenge na ndenge. Achaki confiance. Achaki faye bien te moto. Oyo ngana ndimela. Aza mutumoko jamais bimaka na ba défaite. Aza mutumoko jamais ndimaka ba échec. Aza mutumoko partout. Aza la toujours victorieux. A perda que espoir te. Peu n'importe ba montagne et tellement que ba guerre. A persa qui. A persa qui bien aimé. Ceux qui biso to fixer regard pas na Yesu Masia.
Yesu Masi aza capable de kopesa kimia. Yesu Masi aza capable de kopesa solution na problème wana eumela ba ane o ezwaka solution te. Yesu Masi aza capable bien aimé ya kopesa biso esengo epa iwapi esengo na esila epa iwapi okoma sija dicholi ya botaka te ya mela milangi. Oh bien aimé, tala kaka Yesu Masiya, totalela kaka ye nde mopesi na bana, ye nde mopesi bana babenga yo mela milangi kasi lobi bakokamwa. Bobele condition kaka soki yo o fixe regard epai na ye, soki yo on dimele ke yende mota salaka. Lolenge David atmituna kalobi ete, j'élève les yeux vers les montagnes. Sekou nanga ko uta api e ko uta kaka epai na Nzambe. Yende mota kelang di kolona se. Lolenge moko Nzambe de mota kelanga na yo. Loleka lokola kelanga na yo. Sekou na biso e ko uta kaka epai na ye. Soki biso totale lié. Ben aimé kati na Yesu bongo sikoyo soki biso sikoyo totaleli Yesu Masiya wana, soki biso totaleli Yesu Masiya toche elike pai na ye to comprendre que yende mutu azali mettre en solution ya ba problème na biso. Regarde nini Jésus-Christ a kozala nango si biso. Quel est le regard de Jésus-Christ sur nous? Tango biso tondimeli ye, tango biso toche confiance pai na ye. Bien aimé, regarde ya Yesu Masiya kozala regard moko ya bolingo. Regard moko ya o ezali ya compassion ya koyoka susa kobiki sa on a problème ozalango. A cause de regard moko enthousiasme bien aimé. Regard moko ya kitoko. Bolingo na bien aimé e kotinda ye apesa sa solution na problème o eza kotungisa yo. Soki biso to fixe regard pa na ye. Akotona na bolingo akoloba ete mwana na ngai afixe regard epai na ngai esengeli na pesa ye réponse na problème oyo azali na yango. Yesu Masiya azali kotala biso bien-aimé, azali kozela biso to ye epai na ye, azali kozela biso to se repentir, azali kozela biso to bongola motema to ye epai na ye. Yesu azala susi kaka moko alobi ete toya epai na ye, toya epai na ye ya kopesa biso kimia soki tozala bafardo. Oh bien-aimé kati na Yesu, balingami kati na Yesu, Nzambe aza malamu, Nzambe aza capable ya kotransformer bombe na biso en un clin d'œil. Soki biso totaleli ye, soki biso totiki ya konza bombo na biso, soki biso totiki li espace na bandaku na biso, soki biso totie na centre ya bombo ya bandaku na biso partout tokozala. Problème oyo bandaki ko menacer biso, Nzambe aza capable ya ko changer en un clin d'œil. Soki biso totaleli ye, soki biso totie elike epai na ye, soki biso tondimeli comme Seigneur et Sauveur à quoi accomplir ba œuvre moko malamu na bomoi na biso. Oh bien-aimé kati na Yesu, na butu na lelo yo talelaka nani, na butu na lelo o talelaka nani bien-aimé. To ekotalisa yo David na tango ya détresse, David na tango na pasi, David bitumba, David a perdu espoir te, David a perdu espoir te, alobi ete na kotale la motote, na kotale la motote, na kotale la pe armée na ngai te, nga sengena na tale la Nzambe, et sengena na tale la Nzambe. Pour te Bible lobi, avec Dieu nous ferons des exploits. Et nous avons que ceux qui n'a tale la Nzambe, ba exploit koya victoire et koya ngana kolonga. David a tchaki confiance na Nzambe. David a kei kosenga protection na motamokilité. Oh ngana yo to koma chaque fois ce qui va problème. To komi ko kele ko luka protection na bato na mokili. Bele metika na ebisa yo. Des fois moto muso kele ko confiance na ye problème. Oyo lobi ete na pesi confiance na moto oyo. Oyo lobi ete oyo ezali oyo bisi ete oyo ezali secret. Na yebisi kaka yo bomba. Bene moko sutuka lobi seko boyebela ki biyo mibale okokama nga panzani mokili mobimba okokama secret oyo kedaki ko confie na ndeko e panzani mokili mobimba. Bien aimé David a comprenaki
alobi ete soki nga nasengi secours na moto akokoka na ye na mosusu lelo mais lobi peut-être akolemba. Soki nga nakei koconfie pasi oyo naza nango epai na moto peut-être akokoka kopesa yanga solution te. Malamu na confie détresse nanga epai na Nzambe. Malamu nga nakei kotandisa ye pasi oyo nga naza kotraverse. David a comprenaki akei kolela Nzambe. D'où viendra mes secours? Secours ekouta wapi? Nzambe ekouta kaka epai na ye. Bien-aimé kati na Yesu. Question o biso na yo topozaka ngo butu moi. Surtout tango mayele na biso sukaka. Tango problème elekedi biso moto. Tokomi kolela lela. Tokomi komi tuna. Problème yo kosila ndenge nini? Problème yo nakokene nango suka wapi? Nga na rumeli na dibala 5 à 10 ans nazobota te nakosuka wapi? D'où me viendra les secours? Secours ekouta pa na Nzambe topesi yo réponse. Secours ekouta pa mota mokili te. Secours ekouta kaka soki biso to fixe regard epai na Nzambe. Soki biso tolongoli ba doute toyambi liloba na Yesu Masiya, toyambi liloba totyango na misala. Bien-aimé secours na biso nango na moto mokili te. Bien-aimé tososola ya solo tokende pa docteur. Nzambe apesi ba docteur mayele bapesa kisi. Kasi tango toza komela kisi totya confiance epai na Nzambe. Totya confiance na kisi te. Totya confiance na kisi te. Kisi tomeli mais toyebete Nzambe nde moto mobikisi. Nzambe nde moto akopesa biso guérison. Tango toza na problème senga au secours na Nzambe. Tango problème eyeli yo elekeli yo moto. Bien-aimé Bible lobi pasi mayele moto suki ya Nzambe bandi. Tika Nzambe azwa contrôle. Tika Nzambe azwa contrôle. Amen. Tika Nzambe azwa contrôle na bomoi na yo. Nzambe a dirigé bien-aimé. Na bomoi na biso tokoki koservi 2 mètres à la fois te. Lokola onga na prier banda ko prier problème nanga eza kozwa solution te. Na moni na lembi nanga banda ko bondela Nzambe nga azopianga réponse te. Bien-aimé yo ano changer nzela. Olobi te nakende nanu kosima bagigi pokuna ndeza kachiko tak. Bien-aimé tika toyebisa yo. Bible talisi biso. On suit jamais 2 mètres à la fois. Bien-aimé tokoki kolanda banzela mibale te. Tokoki kondimela ba mètre mibale te na bomoi na biso. Tokoki kolanda ba chemin mibale te. Tokoki kolanda ba chemin mibale te na bomoi na biso. Faut pona nzela moko otiki mususu. Mais nzela malamu toye kotalisa yo eza nzela na Nzambe. Ata kutu likambo umeli. Ata kutu solution na nezwami te. Bando banda ko bondela. Banda ko prier. Na nezwa solution te. Toye kotalisa yo. Molinga mi malamu ezali Nzambe. Umela na ko bondela. Persévérer dans la prière. Colossiens 4D. Persévérer dans la prière, bien-aimé. Avec toute action de grâce. Nzambe na biso salaka. Nzambe na biso mimonisaka. Naba balukaka ye. Faites toutes sortes de prières. Nzambe komi monisa. Toye ko bondela na bolingo na Nzambe. Kotika nzela na Nzambe te. Ata kolikambo umeli. Koluka na nzela mususu mabe te. Yo telema kaka na nzela na Nzambe. Telema kaka na nzela na Nzambe bien-aimé. Marque kuna solo tali 9:24 lobi na biso. Tomoni kuna Yesu Masiya tadi ko bala tata oyo memela ke mwana na ezalaki na maladie démoniaque. Alors na ye. Si tu peux, tout est possible à celui qui croit. Bien-aimé. Soki kaka yo koki, nyoso te ko kokisama. Soki biso tondimi. Soki biso to tie foi pa na Yesu Masiya. Tout est possible à celui qui croit. Condition ka moko biso to croire. Condition ka moko biso to ndimi na Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. D'être komona
ba solution na bomoi na biso. Tribulation koya bien aimé. Ba problème koya. Toyi kampiko. Amen. Biso toyi kampiko. Elingo ba teke ba passe biso tozali komona ba koko na biso kala pe ba mona kango. Ba mona kango bien aimé. Tomoni David. Il n'est pas traversé qui va épreuve. Abakouk a traversé qui va épreuve. Jérémie a traversé qui va épreuve. Job a traversé qui va épreuve. Mais Nzamba tika ki bango te. Nzambe azala ki na bango. Kasi bango ba persévérer ki dans la foi. Bango ba kenda ki toujours liboso. Balemba ki te. Balemba ki te. Ba perda ki pe espoir te bien aimé. Pe to moni lumière ekota ki na bomo ina bango. Ngana opelelo. Makambu oyo ekomela ki bandeko na biso bakoko na biso na tango akala. Tango ezali koya na bomo ina biso. Tango difficulté ezali koya. Tango ba preuve ezali koya. Ezali ne po instruire biso. Ezali ne po servir biso pesa biso makasi. Et servir biso leçon. Et puis biso makasi po biso to continuer ko persévérer. Po biso to continuer ko bondela. Po biso to lembate dans la prière. Ben preuve ezali koya po fortifier foi na biso. To lembate. To continuer ko bondela. Oh bien-aimé kati na Yesu. To senga kako seko epai na Nzambe. To senga seko epai na mutu te. Mutu akoya kopesa biso secours. Ya solo akoyede biso. Vrai secours. Tangu tokuta na problème. Total la Nzambe. Total la Nzambe. Yende mutazali refuge abomo ina biso. Yende mutazali ona pona kopesa biso kimia bereme. Zamba za Nzambe. Nzambe aza Nzambe akosaka te. O aloba na bomo ina biso ekokokisa maka. Alléluia. Alléluia. Toke kotanga na 1 Pierre 5:7. Alléluia. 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 1 Pierre, toujours 1 Pierre 5:7. Alléluia. Jésus. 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 1 Pierre 5:7. Totangi na kombo na Yesu. Bible lobi. Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Ah, votre moni. Bible lobi na biso. To décharger tous nos soucis. To ko décharger. Ba problème na biso. To ko décharger. Oh ezali. Stérilité. To ko décharger. Maladie wana oyo rumela. To décharger repa na Yesu Masia. To décharger yango repa na ye. Ye moko Bible lobi. Ye moko akozwa soin na biso. Ole to tunaka toujours. To lelaka. Bien aimé. Tango yangoyo. Kene ko décharger mikumba epa na Yesu Masia. Totika komi lela. To luka pe midi à 14h to kenena lokolo humanité na kene kosima bagigi décharger yango kaka ti umela ka la présence en Nzambe. Nzambe ayebi biso. Tango toza ko traverser mes preuves, Nzambe ayebi. Ayebi ke za na mona na moko kuna aza ko lela. Soki aza ko tika biso to umela premier alingi ata la dimension foi na biso. Alingi ata la biso lelenge ni toko surmonter épreuve wana. Yango ngai na yo bien aimé. Total la Nzambe. Regarde na biso. Et la fixé pas na Yesu Masia. David a comprenaki. A komiti pemeni na liwa. Ata mokolo moko te. Awangana ki Yesu Masia. Ata mokolo moko te awangana ki Nzambe. Ngana yo ata mokolo moko te. To wangana foi na biso. Ngana yo ata mokolo moko te. To wangana Yesu. Po pase leki. To kangama. To simba elikia. To simba elikia. Beneme kati na Yesu. Toye ko rappele lo. Secours na biso. Eko utaka epai na Nzambe. Peu n'importe ba circonstance nous surtout. Oh biso toko traverser. Toye ko inviter lelo. Rayon les regards fixés vers l'Éternel. Regarde na biso za la fixer pas na Yesu Masia. Yende mo pesi nyo surtout. Yende mutaebi vi na biso. Difficulté o toza ko traverser lelo. Lobi toko monde ngo lisusu te. Ba problème oya mabe toza ko mona eza ko yela biso. Lobi ko zala lisusu te.
kangama na Yesu. Kangama na Yesu Masia. Oh bien-aimé kati na Yesu. Tangu bato yo mona ba problème ye. To se confier na Yesu Masia. To se confier na mutute. To se confier na mutute. Kangama kaka na Yesu Masia. Le lingue psaume 50-15 lobby. Invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Sorry. Mon canon à Jérémie. Sorry, mon canon à psaume lobby na biso. Psaume 50-15 lobby kaka to invoquer ye. To invoquer na jour de détresse. Ce qui biso to invoquer Zambé. Ye ako délivrer biso. Oh bien-aimé kati na Yesu biso to kokumisa ye. Bien-aimé kati na Yesu Masia. Tokoki ko senti ba difficulté, ba maladie. Et koki ko zala jamais kati na bombo na biso rumela. Et koki ko réduire biso te tina extrémité pour to simba mana maboko na Nzambe. O alobi na biso na psaume 121. Ya lala kate, ya nimba kate. Alobi na biso kuna na psaume 121:5. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Oh bien-aimé kati na Yesu. Tika to ebisa yo ba difficulté ko ya mais ko engloutir biso te po to zabana na Nzambe po to bengami ba eli de Dieu ba problème ko ya kasi to ko surmonter yango po biso to zali ba oyo to ponama kati na Nzambe. Tika to ebisa o bien-aimé. To tika difficulté a vie trouble bon mo ina biso te. To tika ba problème ele ke la biso moto te. Le langue Jean 14 et kune lobi. Mokanana Jean 14 et lobi na biso. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Croyez en Jésus-Christ. Mitema la biso za la troublete. Tangu to komona banzala, tangu to komona ba famine, tangu to komona ba problème guerre contre pays oyo, tangu to komona ndeko la ndeko ba komi ko bomana bien-aimé. Toeba ete le temps de la faire approche. Ngana yo esengeli toeba na koje kateli. Ngana yo to persévérer. Kasi mitema na biso ezala troublete. Ce qui va difficulté ko ya. Toza na ferme conviction et pas na Nzambe. David a comprenaki. David a comprenaki. Ngana peut le to comprendre. Tangu problème ye. To se fortifier biso na biso. Bible ezali koloba na biso bien-aimé kati na Yesu Masia. Ephésiens 4, tout au delà Ephésiens 10, 6 kuna. Ephésiens 6, 10, elobi na biso. Fortifiez-vous dans le Seigneur. Ephésiens 6, 10, fortifiez-vous dans le Seigneur. Peu n'importe la situation qu'on y a. Bien-aimé, total la Nzambe. Total la Nzambe. Nzamba za Nzambe. A côté ka biso to umena na ba problème ite bien-aimé. Alors bien biso peu n'importe problème to tambola pe na ba regard inquiété. Motono sa mona ke yo za la pasi. Motono sa mona ke ngala za la pasi. Non, alors bien biso to se promener regard inquiété. Parce que yé azali notre secours. Oh bien-aimé Katina Yesu. J'élève les yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Secours n'a ko ute pas la moto mokilité. Secours n'a ko ute pas na Nzambe. Secours n'a ko ute pas na Nzambe bien-aimé Katina Yesu. To bonde liyo na bolingo na Nzambe. Kotale la kamoto te na bomo ina yo. Kotale la kamoto te. Moto ko ede lelo lebe ko décevoir yo. Kasi Nzambe na bisa décevoir kate. Nzambe na bisa décevoir kate. Nzambe na bisa kopesa yo oh no zala ngo bosenga soki yo taleliye. Nini na butu na lelo. Oza kosere pa na Nzambe. Kimia? Guérison? Oza na problème de stérilité bana. Oza koluka libala mariage. Et le regard fixé vers Jésus-Christ de Nazareth.
C'est lui qui est le maître de toutes solutions. C'est lui qui est le maître. C'est lui qui nous dirige. Il est le bon berger. Il t'attend. Il a dit, ouvre seulement ton cœur. Il est prêt à négocier avec toi. Si tu lui ouvres son cœur, il entrera. Et il fera des grandes choses dans ta vie. Bien-aimé Katina Yesu. Aujourd'hui, Jésus-Christ t'appelle. Aujourd'hui, Jésus-Christ t'invite. Il a dit, ne te promène pas avec des regards inquiets. Mais croyez seulement à lui. Croyez seulement à lui. C'est lui qui est le maître de notre vie. C'est lui qui nous dirige, bien-aimés. Peu importe la situation. Peu importe quelle situation. Bien-aimés, ayons les regards fixés sur Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui qui est la solution. Oh, Zamba Zamalamu. Zamba Zamalamu. Bien-aimé, tu as dit Jacques. Tu as dit Jacques 2. Tofungoli na Jacques 2, totanga 2 na 3. Kuna Bible lebi na biso na mokana na Jacques. Jacques 2, 3. So tobi to bana ngopena 1 tokoko bana jeto bana na Jacques 1. Jacques, serviteur de Dieu et du Seigneur Jésus-Christ, aux 12 tribus qui sont dans la dispersion salie. Succorde. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés. Oh, bien-aimé Katina Yesu. Ah, Bible ezali kotalisa biso. Bible ezali fortifier biso. Et la Bible biso était tangu tokomona ba difficulté, tangu tokomona ba morti bichi na ba famille, tangu tokomona kufa na ba famille, tangu tokomona ba échec na ba famille. Bien-aimé Katina Yesu, totala yango lokola sujet de joie. Total yango lokola sujet esengo. Ba problème là ezali ko na biso, ezali ne bien-aimé totala. Na 3 lobby. Sachez que l'épreuve de votre foi produit la patience. Bien-aimé, tango ba problème là ezali ko ya. Ezali ne pas pesa biso makasi. Ezali ne pas foi na biso. C'est que ezali ki na 1 matana 2. Tango ba preuve ezali ko ya, ezali ne pas pesa biso makasi, ya ko persévérer dans la prière. Tango ba problème ezali ko ya, ezali ne pas telemisa yo, peut-être le maki, ezali ne pas yo telema. On continue sur ko bondera. Yango lobi na biso la 3. Sachez que l'épreuve de votre foi, foi yo zanango, et c'est un produit patience. Lokola yebi ete, Nzambe ne mo pesi na solution, ngana za na kondima. Lelo na moni solution te, lobi na kozwa solution. Et le but était, sachant que l'épreuve de votre vie produit la patience. Mais si tu as quitter la 4, et le but était, mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre. Oh, bien aimé Katina Yesu, to bonde là na bolingo na Nzambe, tango to kokuta na ba problème, biso to garder condiment, biso to garder la foi, biso to tale la Nzambe, ben preuve ezali koya, bien aimé ni kolobate, lokola biso to ndimeli Jésus-Christ comme Seigneur, ben preuve koya, te koya bien aimé, ce qui to tali, histoire ya tempête, to moni Jésus-Christ, na ba disciple na ye, na ba kotina katina barque, en pleine mer, tempête yaki, mu pepe yaki, bote koma ki kozinda, mu Yesu masi alalaki, eli koloba ete, bango bazalaki na Yesu, kasi, ba moni ete, ba demo ya mai, ba yaki komeka bango, lokona bazalaki na Jésus-Christ, tango ba koma ki kozinda, ba kenaki kolamusa Yesu, pe Yesu akalmaki tempête, bien aimé ni koloba ete, ngana yo, lokola to simami, na Nzambe, lokola to simami, na maboko na Yesu, ata tempête ye, ata problème ye, oh Yesu ako kalme yango na kombo na Yesu, ata kutu problème ye, oh yenekedi ba docteur moto, Yesu Masia, aza capable, yako kalme tempête wana, oh ezako menace bomo na biso, na kombo na Yesu, alléluia, oh Jésus-Christ alobi ete, secours eko ute pa na ye, secours eko ute pa na moto mokutilité, bien aimé to bondeli yo, to kangama na Yesu, to kangama na Yesu, to tika jamais, ba problème, et si monte bomo na biso, to tika jamais, makamba mokili oyo, ele kale biso moto, tango nyoso, to kokuta na ba problème, et sengeli, ngana yo, to tale la Yesu Masia, et sengeli ngana yo, to la nzela na Yesu Masia, oh bien aimé kati na Yesu, yo moto la nzela na Yesu, koba kosale la Nzambe, oko kuta na ba difficulté, oko kuta na dicholi, oko kuta na ba problème, kasi yo kolembate,
vérité. Persévérer, persévérer. Bible lobiete, Jésus-Christ est le chemin et la vérité. Teya, atama boyo, atama yini yo teya la vérité. Yo noba vérité. Bien aimé Katina Yesu, quel côté la vérité, la vraie parole de Dieu. Quel côté la vraie parole de Dieu. Atakutu malobi, yo loba kamingi, yo moye, kolanda te bien-aimé, continuez à prier, continuez à évangéliser, teya la vérité, loba vérité bien-aimé. Jésus-Christ est le chemin et la vérité. Tokoki ko étouffer vérité te, tokoki ko étouffer liloba la nzambe te, yo moto liloba la nzambe, eza ko matao na motema, okene kote ya, ko étouffer liloba la nzambe te, kene ko partager na baninga, te ya baninga, la kisa bango, Yesu Masia lingi yo, Jésus-Christ est le chemin et la vérité, te ya baninga, Yesu Masia, akufa ki pona biso, kimi o toza nango, et parce que za na motomoko, o ya futela yango pri, ezali Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé Katina Yesu Masia, to bonde ni biso na boningo na Nzambe. To tane la Yesu Masia. To kangama na Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ Masia, azamalamu. Azamalamu bien aimé. Aboya ka motote. Alobi ete soki to tale lié, akopesa biso o toza nango besoin. Condition ka moko, to kangama na ye. To luka de gauche à droite ite. Tout le cas de gauche à droite ite. Bien aimé moi ni satana. Azo koya kotia. Ba penser à ma bena mituna biso. A kotia ba penser biso. Ba penser à ma dépression. Ba penser à ma suicide. Bien aimé pour yo zala écarter. Na zala na Yesu. To bonne na boningo na Nzambe. Ce qui m'a problème yedi yo. Tale la Yesu Masia. Souci na moini satana ezali ete ye akene ko de peuple kaya Yesu Masia na dikolo pa kene ko peuple kana ye souci moini satana yango wana ayi baba na Nzambe amema bango na kana ye moini satana jamais akoki ko toucher batu oyo nanu ba yebi Nzambe a toucher ka mingi kaka ba oyo ba yebi Nzambe po yebi eta zala mission ayebi ete souci ayi baba na Nzambe amema bango na kana ye kasi bien aimé biso na yo to lembate. Bene me tangu toko mona ba problème yeli biso to lembate. Biso to simba elike pa na Nzambe. Biso to kangama na ye po yene azali Nzambe na biso. Po yene azali mobateli na biso. Liloba oyo bene me evanda na mitema na biso. Liloba oyo bota mbuma. Tangu tokutami na ba problème. Tangu tokutani na ba biscade. Tangu tokutana na maladie. Total la kaka Jésus-Christ Nazareth. Ya mema ne se ngomba Golgotha. Alors bien te pas na maîtrise na ye. Par ces maîtrises que nous sommes sauvés. Na sena mi pipi na yende tokozwa lobiko. Ma pipi na ye bien mais assis a mema nyonso tu. Alonga liwa, alonga maladie, alonga diabète, alonga cancer, alonga oh nyonso zali ki ya beshek. Oh bien aimé Katina Yesu, totale la ye. Yende mo pesi kimia, yende mo pesi vie, yende mo pesi nyoso tu. Yo tale la kanani, tango ba kombeza liko ya, o tale la kanani, tango problème teremelio, tango kufa ye, o tale la kanani. Bien aimé Katina Yesu, na butu na relo, to ye kotadi sayo, molinga mi malamu, ezakaka Yesu Masia, molinga mi malamu, ezakaka Jésus Christ Nazareth. Yende moto, asimbi pe mabomo inabiso, yende moto, asimbi vi na biso, abiso ki to tale liye, to kozwa nyoso tu. Ce qui te tient que pas na ye, to kozwa solution. Ce qui te tient que pas na ye, il est le souverain. A kopé sa biso nyoso. Yende mutali ko tala, azali ko konza bombo yangana yo. Elike na biso, eza nango na moto mokilité. Moto mokila ko deceva yo, kasi Yesu a deceva kate. Le lingue tomoni, psaume 121, David devant ma problème, devant ma détresse, je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Mes secours me viennent de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Bien aimé Katina Yesu, Zamba pambola biso, Zamba pambola ngana yo, mututo landi liloba oyo. Tant que problème est, ton jango sujet est sengo. Et fortifié fora biso, et fortifié bombo moina biso. To koyate, to persévérer, to kende, to kende, to kende, to persévérer. Persévérer dans la prière. De Colossiens 4 de l'obina biso. Persévérer. Toyebi etata lelo tozuite, lobi tokozwa. Ce qui nous a mazako tika épreuve et oumela. Et n'ingine parce que biso tokola.
po toyebi ete suka nango akopesa solution na likambo za nango, akopesa solution na likambo oyo etungisa biso tango molai. Nzambe apambola biso bato toyoki liloba oyo tolemba te, totalela Nzambe yenda alobi na biso ete yene mutu akobatela biso, alalaka te, animbaka te, aza koprotege biso, tosala ye azala refuge na biso, parapluie na biso, tosala ye azala maître na bomoi na biso, na ba foyer na biso, totia ye azala na centre ya mabota, ya ba famille, ya mabala. Tokomona o nyonso toza nango bosenga akokokisa yango, po taza mwana na moto te pa kosa. O nyonso aloba na bomoi na biso ekokokisama. Oh, nous allons na vie na biso ekoko ki sama bien aimé. Soki prophétie abakuka lobi, soki prophétie zali ko tarder, zela yango ekoko ki sama. Ekoko ki sama ka un jour. Mais ata mukolo moko te, biso to bunga nzela na Nzambe, to persévérer, to lembate, to continuer ko sala musala na Nzambe. Nzamba pambola biso, to komi na suka matea na biso, to kangi biso to bonderi. Papa na lola, to kumission Nzambe na bon moi. Ton étolio Yahweh na bon moi. Merci papa pour totali si biso. Oh secours na biso ezali epai na yo. Yondo Nzambe, yonde mo bateli, yondo zali ko batela biso. Na tangu tokutami na ba problème, mo pesi solution ezali yo. Yango papa, to pesi yo merci. Yahweh papa totaleli yo, yondo Nzambe. Papa na lola kanisela bande konyoso tu. Oh balande ki liloba oyo. Yahweh oyebi biso, koleka biso moko, ya oyebi problème ya mwana moko la moko. O na butu na lelo to fixer regard na biso epai na yo, epai yo bi solution na biso ko wuta. To ebi ete na nzela matea oyo to kozala délivrer, to ebi ete na nzela matea oyo to kozala guéri, to ebi ete na nzela matea oyo to kozwa solution. Kumba mana yo zwa lokumu na kombo na Yesu Masia nde to bondeli bongo. Amen. Amen, amen, amen. Nzamba pambola biso, nzamba pambola bandeko nyonso, o tozaki na bango connecté, tokutani mbala sima.